Allô, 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 bonjour. Mbote na miso surtout bolingaka maman et Yanitou. Mbote na miso surtout bosepela. Otala émission na miso ya préparons-nous pour le mariage. Na kati miso préparons-nous pour le mariage. To zakapi na rubrique na miso ya une femme à la maison. O ninge bomuna maman et Yanitou azola kabino bato ba sabino ba loboko. Neni basaka lituma, neni basala nkose, neni bilo rolia boyebi kaka parce que ba bini puteza moko ekangele keseni mutu na mutu za na modèle asa la kango. Merci beaucoup en tout cas na sengo mingi ndenge ba pretaka ngai miss na bino pona kotala ngai matoi na bino pona koyoka nga c'est très gentil de votre part en tout cas na pesi bino kaka merci. Merci tozo continuer kaka na kati ya ba émission na biso ndenge boyebi kolala kolamuka masolo ezaka toujours ya kobeta nde babake baliaka elanga na mokolo moko te do masolo ya kobeta pe ezaka ebele esilaka pe kaka te awa tosolaka makambo ya bolingo le tosoka makambo ya bolingo boyebi kaka mameli ya neti makambo ya bolingo kaka yango nde tosolaka te ozaka mariage hein? C'est l'amour non ye oyo bolingo nanga ye oyo nalotaki yango na ndoto losango efuti pengayo. Et voilà, quand on parle de l'amour, l'amour c'est le cœur. Bolingo zande motema, bolingo eza motema. Sikoyo tozalaka na fête mo ba bengi yango fête ya bamouré eza le 15 février. Fête ya bamouré le 15 février yango esalamaka na Mama Domtil Makenza, moi si Adi Londolé. Yenda simba vraiment eloko ba bengi Saint-Valentin. Saint-Valentin, il y a une prochaine ce qui nous a par la grâce de Dieu, ce qui nous a grâce en 2020, le 15 février 2020. Boye ba ketoza la fête de Saint-Valentin, oh et c'est organisé par ya Maman Domtil Makenza. Il y a Adi Londolé, hein? Et vous allez la rue de Pointe na Noisy-le-Sec. Noisy-le-Sec na rue de Pointe numéro na Bossani mais sur beti kaka espace de Noisy-le-Sec, voilà. Espace de Noisy-le-Sec, au moment donc le 15 février, et ça bon fête ya Saint-Valentin, fête ya Saint-Valentin, et ça fête ya batu ya nini, batu bolingo, nenge na obeta sete nikolo, koki na fête te pour no kine na ida robina na basi ya baninga non, koki na fête te pour na ida ke robina na belle ya baninga non. Tango so ke na fête, mema mopanzi na yo, mema mwasi na yo kende pour robina na ye, mema mobile no pour robina na ye, ko kende te ko mimi su pai pai, meso oluko zo luka na ozona na bina na kende na oya yobina na ye ko kende na koluka pole ya koluka baninga te koluka ba trouble na babolingo baninga ba trouble na mabala baninga non kizo oya yo kende na ye na salon de coiffure bakata yesu ki bien ala ta swag soko lingi swag ala ta swag soko lingi za la monsieur ala ta costume mais eloko moko kaka Mama Domtil Makenza alobi eza boy alingi nde basi bala ta rose donc okoko tia rose blanc ndenga na cheboya ma demi yango ta ah yango yo donc alobi rose un peu de blanc donc terme na eza vraiment rose balobi rose noir te balobi rose so o tia moi pembe o mais vraiment terme na eza rose yi asali Saint-Valentin na ye na terme na eza rose so ko ebiko za na molonga ne na yo oza na bolingo na yo o boza na ye bolingo pe ilinga fuko pima bolingo bonga fuko ne mo restaurant que moko sepela bolingo mais bolingo singa ka bongo moko bima oyebi soki bobimi boke fête bozonga makempe sezalaka bien ni secret change chacun et comme Ayasi quand tu vas lingani les ezalaka très bien. Et voilà le 15 février bozanga te espace Noisy-le-Sec pour na kokende na fête ya Saint-Valentin mama simba papa na maringa papa simba mama na maringa wala za bongo makambo ya fête ya Saint-Valentin parce que tolo bela makambo nini makambo ya bolingo nde tolo bakaki la vie courte ya lelo ya biso ya lobi ya nzambe mais na surtout sanga ka par la grâce de Dieu nzamba songa nzamba salisa biso toko makaka mikolo yango apa wana toza susu na fête mususu ekozela biso boyebi ke toya mboka oyo ya mboka toya komunduka toya koluka bamboka oyo mundele eza bamboka ba stress ezalaka makasi alors eza na temps moko ya kolongola mwa stress mutu na mutala ndenge na kolongola stress mutu mosu akendaka na bar mamela masanga te make na bar ketambola taka nde bato bazobina mutu mosusu ko asalemi mwana tosaka mingi so osalemi ntango ozonga na ndako osala nini
ovanda na canapé, okamati otie mwa vidéo, obi natana poponi pour le mariage, natana émission ya maman Elia Nitu. Maman Nitu lelo alobi nini. Soko le mwana bi natana théâtre kote le bini. O le mwana natana no information kote le bini. Natana no politique, mais politique pe mikolo na mo kimia. Yona ba mama bolingo na otie la photo moko ya président Félix Tshisekedi na maman Denise. Ndelo lango. Maman ki na maman domi, est-ce que moi za tout na monte invitation? Ndelo lango. Valoriser moi sina yo le quoi président Félix. Tala nenga simba madame. Président yo rappela ngai président Mobutu ninga zeka na maman ezake lengi ezaka sentiment so mobala zo valoriser yo na kati ya bato mobala simbio ka ezaka sentiment moko bota moka mobala simbio bomoni te na mona maman Denise te na papa Félix le président de la République démocratique du Congo avec la première dame maman Denise Nyakero Tshisekedi bolingo wana maman nga bolingo heureusement fumukanda sala ya bongo bolingo wana nazo chile no photo mota tala ninge président simi madame na Vatican ba oto kende Vatican fo mona ninge président simi maman Denise te place bongo ko na yumo mo ba kena chabo ezate donc non en tout cas félicitations donc na mo bolingo président Félix na maman Denise directement na mona kaka Mobutu na bobila dawo ba bolingo président, vous marchez sur les points de faire mon bout ou bien n'ingénie pour. En tout cas, côté bolingo na moni penza, n'ingénie la c'est school qui na ena maman mon abino bino pe mon maman. Il penza ça, ay bo simba maman. Et on va bolingo le 15 février. Toza ngate na espace na zile sekuna. Est-ce que ba bongisa libiso? Est-ce que vous avez kitoko ça les lettres kitoko coller kitoko momusa kitoko nyoso wana zakana nani? Ezali makambo o maman Domtil Makenza. Moi si a dit londolé. Domtil Makenza. Elle fait ma mourette. Domtil Makenza et Adi Londolé. 1 plus 1 est égal à 1. Voilà. Toleki na makambo Domtil Makenza na Adi Londolé. Tokoti toujours na makambo ya biso ya kati ya mboka na biso poto ninge tozalaka. Okokoza na Suisse, okokoza na Belgique, okokoza na Allemagne, partout ce que okokoza la yaka na ko sepela. Toza susu na événement mususu. Et le 9 mai, événement le 9 mai 2020, et c'est l'événement où il y a fait de travail. Où on a tous la maman Titi na Mwanza, moi si ya papa Gilba, il est à Salaka, ba fête de travail parce que ba stress ezaka mingi, ba bi ko neza mukolo ba mourir ba sepelaka mom ke ko bima, mom kolo papa bimisaka to salaka mingi, musale le kaka mingi, to na mboka moza na stress. Alors ce qui est pesa meli biso moi ko bima muke, pourquoi pas ko bima muke ko kende ko sepela maman Simba papa Simba maman bosa nini, bo kende ko sepela. Donc le 9 mai tokozala na espace mosaïque avec maman Titina Mwanza. Alors, bonjour, maman peut prendre pour le mariage ensemble sur ma média et tout. Les lots, mais vous le savez, merci bien-être. Bien-être pour la santé. Maxi bien-être, ils ont été dans le biseau. Ils ont aidé biseau pour la santé dans le biseau. Ils ont aidé mini papa. Ce que mon papa a la diabète, papa a la tension, maladie à surtout faiblesse sexuelle. Et là, maman va couper la caille, on va bien, on est bon, c'est pas la vie. Oh, comment on va la zone de il faut se trouver dans lieu sacré, dans ces plats, pas ces plats. Faiblesse sexuelle, c'est moi qui papa a pour limba. Papa a sous penza. Tout ça, maintenant, on peut dire. Pour le copain de gauche à droite, Maxi bien-être, maman il y a ni tout. Maman il y a ni tout. Na cause Maxi bien-être, maman il y a ni tout. À couper son numéro de téléphone, il y a maman Carole Kalala. 07 82 20 12 51 pour nous Maxi bien-être pour notre papa. Ce papa mais merci. Oh c'était la casse. Et puis papa, comme un fanatique à Maxi. Zoto kolemba et aussi la papa comme un force. Comme un zoto kolongolo. Pilikini wa bokundu banzoto et cause la danger avec quoi avec Maxi bien-être. Maman Yuda webi association ya ba Maman Yuda.
oye si même na maman Titi na Mwanza yende za organisatrice ya journée wana le 9 mai journée de travail bozanga te prochainement na ko tila bino numéro de téléphone pour banda ko benga pour na ko réserver ba billet toi na mboka moko za na stress ebele moto kendaka musala il faut se détendre hein? Il faut se détendre et moko mwasi na mobali ko bima papa na maman ezala kelengi mingi alors le 9 mai yo ko sa programme sous-souté na mutu ne ba ki le 9 mai ce qui nzamba souné na comme le 9 mai 2020 au kosala nini au benga maman Titi na déjà bien avant au sombi billet na yo ya yo na papa na maman pour na kosa okokipe ko benga pe baninga ou bien camarade na yo invité pe bango te maman hein papa invité baninga bokei kuna tokuta na kuna le 9 mai pour na ko se planifier surtout ensemble tozo bakaka makambo bolingo kaka mameli ya niti boye bien ngezala ka boeta ha ko ngamo na mta bolingo mamba bolingo ka ngo to lo bela lelo ba papa boye ba pe ko sala basi na no plaisir ko ba papa ba maman bazo déclarer mingi bazo ba papa okomona mon pelo za kuna moi ça na simano mais non moi si na yo ko to mona moi so zo ka sunu bien deni boye ko sala moi si cadeau te papa boye ko somela maman parfum te à quoi bon. Pourquoi ba papa? Maman tazo sala, maman soka yaka na 1000 euros. Papa soko peska maman 10 euros. Yeba ke 10 euros na on eza na valeur makasi koleka 1000 euros ya maman. Ba papa, boye bien exemple ba papa na biso ndenge ba kola. Ba maman biso zeka soka aboti, ba sombele super. Aboti, ba sombele super. Awe ki para na ngote, lati pyjama na yo, obimino na maternité. Mais bota ndenge ba papa bande ko valoriser ba maman. Est-ce que bimino bomona ngote, bomona ngo, bomona ke papa so tu musana pourquoi à la moi et l'eau quoi celle nini elle bino bana nda ko bien ayeli maman mi bali boye ba kozo soin ya basi na bino mi bali boye ba c'est vrai na lobela ka basi mi bali boye ba kozo soin ya basi na bino boye ba kosa ataki na sala ta mwasi na ngasuki na bongisi ata suki boye ba kopesa mwasi mongo asala ta manzaka boye ba kopesa mwasi mbongo ay ba kosomba ta chaussure mi bala poto bola tsa suba mama ta bola tsa suba basi na bino te bokipara suba site oyebika ki akende kayo akomisombela ebo ki mobali na yo sikoyo ezawa ki mobali na yo eza wapi so ko to sesa mwasi no sukite manzaka te o ko tila mwasi ataka bien te uwe ki to mobilité liki mobilité il est où yo kana makembe se kaka oyebi ke makembe se pesa kelengi so ki poza ko s'occuper na moninga ce qui pouvait ko pesa mo moninga sa suki asuma mo chaussure moi parfois zo bimisa ndenge to comme le jour à Saint-Valentin o bimisi madame boke na Saint-Valentin ndenge wana. Donc, on a appelé ma kembe CP, ça n'y échanger performe, on se ma kembe CP est bien. N'a pas journée de travail, bon, on se bimina madame. Et heureusement, on a appelé ma kembe échanger forme. Mi ba yale bo kabara soute pour nani. Pourquoi bo kabara te? Pour nani bo mo kabela ba cité. Monsieur so pesa achaka ko motema na pembe, bando banda ko beta. Ti le lozo raté ba mpunda na yo ba ko classer bangote. Parce que maman Eliane atakutu okosumba biloko ngo ya kolia olesa ye osala bo yembo mone emona na kate papa atakutu balobi mibali likambo nini mibali boza susu mibali te boye ndenge ni mibali bazaka bata valeur mobali ya malongo eba koluka po ela mwasi na ye mobali malongo faletsa mwasi na ye mobali malongo falesa mwasi na ye ya lelo mibali bokomi mwasi botikela ba charge c'est pas ya basi mwasi face la nyonso afuta courant mi susu ko tomona nanda ko futa te nanda ko futa te nyonso comme charge ya mwasi. Mibali, pas comme ça. Réveillez-vous les hommes. Reprenez votre responsabilité. Le mari est le chef de la maison. Papa, encore plus respect, pourquoi encore plus respect? Parce qu'on se rappelle comment on a côté. Au début, qu'on fout un côté, papa. Il y a le coup. Pas respecter, il va passer le coup. Ndako, il va foutre à terre. Oui, pour là, ça moi c'était. Oui, pour occuper moi c'était. Oui, pour occuper banate. Le coup, moi, sur le capot, ça n'a rien. Kaki naza mobile osa na lokumu nini oza peso kumu bapa bae Jeanne na lobi usikione silaki yum to sombaki yango dans la champagne yum to sombaki musana ko inviter batu neni ko samedi boleka na palette mère asara taba moko bien ozo ko inviter batu ba ko leta taba est-ce que sombaki taba yum to sombaki maboko ne lamba ka taba oyeba ko somela ngata ata vernis bi oyebi opesa ta centime to ata vernis apa mala misapina bino mobali ngaba manki bino respect oyebi mobali na kasa ndako soki pe ozo sala ya malonga te po biso basi a moto disjontaka na biso momo sa disjontaka ata za mama pasteur ko disjonte wa yepe atika so mabonza ote ndinga na zone na ndako to liaka pona mabonza ote
Non, zo responsabilité na ko mobile. Yeba ko lesa ndako tikeli mo se charge nyoso. Afuta courant, afuta mai, afuta téléphone, achaka carburant pour une prière. Sala bokaka ye mutu moko bongo yo papa musala na weza nini. Ki mobile na weza nini papa. Utilité na ona kati ndako eza nini. Papa changer ko. Mibali bo changer. Bozala mibali ne mibali bazalaka. Bozala mibali ne mibali bazalaka. Mobali faut ba s'occuper na ndako na yo. Mobali yo somela bana basket to mibengo za mobali. Ocha carburant na voiture te mo se fa carburant yo boza mobali. Pona makembe seka ko botsaka mo si bana ndeki mobali ya mwana bongo valeur na yo. Valeur no za wapi? Non. Bo changer. Basi bazolela. Botrili basi ba charge bele ba responsabilité mi bo pesa na basi. Eza malamu te. Basi ba komi surchargé na ba responsabilité ya kati ya ndako pona mibali bolingo assumer ba rôle na bino ya ki mobali te. Olingi ba peso respect. Bolingo etambola kelongo na mbongo ezalaka bongo. Ceux qui osent pesa moi 6 mois centime, osent sombela moi 6 mois parfum, osent sombele moi liputa, akolambelo kitoko otchola na mesa. Tant que na lieu sacré, yo moko osanini, oko sepelo mona maman sepelo. C'est pourquoi pona oyo pesa kiye maman ko sepelo so. Moi c'est comme kanda kanda na ndako parce que sozo mona ki yo zo sala le côté face à la nyonso. Mais moi c'est pas comme kanda kanda tant aussi moi yani nango. Na la vie c'est donna donna. Même à Tabolingo, pourquoi pas faire se fait. Pourquoi ça va se faire comme réclamer, il faut baller. C'est donna dans la vie. Au Pessi, bah Pessio. Au sali de l'autre côté, au télémino na quoi, yo paye, ba fouta, on est pour salinine. Yo paye, ba pesa, yo pour salinine. Non. So ba ngwa pesa, yo pour faire quelque chose pour pesa, yo. Au lieu ba fouta, faut faire quelque chose pour fouta, yo. So ko c'est le retour aux paye le côté. Dans la vie, ça, pesi, ba pesi, dona. Nzambe kutu to linga kana ba intérêt na biso, on to tchaka maboza, on to pesa ba dim. Na tcha dim na ngai ponza ba kanisela na musala na nga. Na tcha maboza na nga po bibe biki ba kenda nga ndako nzambe maboko pamba te. E bongo yo mobali ba lesa ka yo, ba futu ba sel ko carburant, ba futu lo ndako makam yo sa ke lo kote yo ka makembese. Ozo ka nyoso gratuit. Te, mobali faut beau changer. Ba mibali faut beau changer, ba papa faut beau changer. Il y a un moment où moi ça la facilité qu'on manquer mon bali respect hein. Ce qu'on va manquer respect papa, il va que mon salaire, il va qu'on a moins 1 centime. Ce qui est mon salaire 1 centime respect ne gozala. Même bana na yo mo so mon salaire maman ça va charger bele ba ko respecter autant. Même bana na yo mo so mon ki maman ça ka mingi, maman ça ba responsabilité mingi na ndako, ba mon mais qu'est-ce qu'il fait lui? Il fait quoi lui? Ba mon que papa moko ya pamba. Pour parce que mon qui responsabilité sur ça na mutu ya maman charge nous faut tirer la maman et ça bien te boza ba responsabilité na bino ya on a ebisi bino ke na Saint-Valentin et la maman kolata yo somba chaussure à maman somba bas pas linga kolata et lamba maman somba chaussure à maman somba ça qui a maman dans Saint-Valentin wana moi si na ndongo zo bima na yebo mo eza ke bana mutu na eti na makoloke yondo bongisi ongengisi oselisi suko oselisi manza kolati ki to kolati lamba rose yo polati costume na yo osimi madame au démarrer voiture osimi za bosanini bokei tant on comme appelle le 9 mai osali pareil olati ki to ko mala ti to ko bobi bosani bokei dimanche pe bobo sando sambo te po nyonso nzambe liboso makambo susu na sima mais il y a un temps pour tout nde bible ngo moko pe elobi era kola leza ya kosolo leza ya kolia eza ya kola moka pe ezali nzambe pa pekisi te ke muta sala nini akena sepesa mwanzo ta pekisi ya mopete ye oyo bolingo nanga ye oyo nalotaki yango na ndoto losambo efuti pe ngayo bongo bolingo na yo papa la chair de ta chair bolingo na yo papa okovanda te boy mwasi abimi alati kitoko yo mo place za ko beti maboko bi voilà oh nalatisi mwasi nanga ozoka na fier yo sala ka mwasi no fier lolendo na miso bato mo sombela ya ta pantalon te obo sombela les puta te mwasi la fier dans le nerf bolingo za kitoko eza kelenge ya dona te papa opesi ba pesi yo opesi te yo ko swa pété mon yango o comprendre opesi ba pesi opesi te yo pe o kozwa yo po kozwa te po
Azo pesa au fele non. Elles sont gratos. Et à moi besoin ozoate. Il faut pour pesa pour passer ni ba pesa payo. C'est comme ça la vie est besoin donna. En tout cas pour aller dans moto sukswana na ba kike o eza 100% amour. Yo zaki masolo ya bolingo 100% bolingo. Et ma solo ya bolingo biki le mariage c'est quoi, c'est l'amour non, voilà oza ma solo ya bolingo pour la lelo to suki wana. Merci mingi nandi bo disposer ta bino pona kotala pona koyoka eza esengo mingi boke na ba commentaire ka ndenge bo misala mama ni to boke na ba commentaire ba ope ba bengaka bo benga to so ndenge to mesana. Que Dieu vous bénisse, God bless you. Tatanzam kalusa kumuna Mungu abariki. So za besoin na ngoso lisanga téléphone ngaza 06 15 31 69 90. To beti masolo Saint Valentin, to beti masolo ya nini ya journée de travail. Beaucoup on a pété ce qu'on a un événement, on a besoin de mariage. On a besoin de mariage de kitoko. Mariage na weza la bien. Kuki musikata bingo bi mama neto. Na 06 15 31 69 90. Un seul endroit, un seul service traiteur. Service traiteur, la providence de maman Eliane Neto. Nous avons de belles chaînes. Bye bye. Alors, maman Eliane Neto, elle tient pour vous les services traiteurs. Service traiteur, maman Neto, la providence. Na ba fête na biso nyo surtout. Tout on s'en souhaite. Ah bon, c'est nos fêtes, nos plans, tout bailler et comme le roi VIP. Pour tous vos événements, mariage, baptême, retraite d'œil, conférence. Donc il y a qu'à VIP. Maman Eliane Neto met à votre service son service traiteur, la providence. Ne cherchez pas loin, il n'y a qu'une seule adresse. Location ezali. Il y a un matériel, location de ma voiture. Oh, ma CD, ma cassette, il y a mon rôle, nous parlons de production, ils sont très bien. Donc, nayo muto lingo bala. Nayo muto so bala que nous anniversaire à libala nayo. Une seule adresse. Nayo muto ko kisi soki 18 nous anniversaire nayo. Je dis bien une seule adresse. Oyo zo ki bak. Oyo obani ministère no passer c'est le premier anniversaire église. Maman ni toi azali. Elle vous convient, elle nous convient aussi. Parce que elle le fait très bien. Service traiteur, la providence. Un seul endroit, un seul service traiteur. Service traiteur, la providence. Elle et nous formons bloc parce qu'elle connaît bien son service traiteur, la providence. Pareil, regardez, on est en train de faire un service à table. Nous faisons tout. Vous voulez un service buffet, service à table, tout ce que vous voulez. Donc nous sommes là pour répondre à vos attentes.